Oui, bonjour Papa Max. Papa Max, je suivais l'émission où vous avez posé la question à Fumukubaka. Papa Mvila. Yo ozobengela oza? Naza en France, naza en Belgique. Ok. Nalandaki, on a bien lelo parce que vous avez mis ça à l'esprit, ça fait longtemps, mais c'était la nuit quand je dans Bango, hein. Il y a un truc qui m'a choqué, c'est pas un choc normal. Papa Mvila, c'est un journaliste. Asali militaire, asali d'abord recherche côté wana. L'église kimbanguiste, il y a une loi qui est sortie après. Soki oza na libanda ya église, aucun saki ndima koya alataki uniforme te aya na matanga na yo. Le circulaire fonctionne. Tokobenga na rappelkia même, vous avez bien na contact na papa nani. Le circulaire est dit, na circulaire wana, oyo nyonso tu abota akosala mariage de 25 et samedi te, mariage ya bato babota ou nini. Na circulaire wana ebimaka na 2013 awa, non, na début ya 2014 awa, ke soki naza mokimbangiste, nameli bière, batenga libanda lingomba, nakufi lelo, saki ekobeta te, moto akolata uniforme te, moto akoya kimbangiste akoya na compte na ye, nakoya na nkombo ya église te. Donc quand papa Mambo azalaki na nsima na libanda ya lingomba, donc azalaki na droit abetele musique te. C'est juste cette précision là ke nalingai napesa, ovérifie yango comme ça. Azalaki libanda lingomba, papa Mambo? Papa Mambo azalaki libanda lingomba ntango bakangaki ye. Soki moto okoti prison, que ça soit jugé ou pas jugé, l'église kimbanguiste te met déjà en dehors de l'église afin que tu, ntango okobima, okoti malongi, bayambi okoti, soki oki totelemaka malongi su te, ntango bayamba yo, sekoki ozongi na kati ya lingomba. Même soki ozalaki innocent? Même soki oza innocent, soki neti nasali eloko te boye, bakangi ngai, nakose justifier à propos ya likambo wana auprès ya nini, parce que auprès ya église okangami, c'est qu'il y a toujours un problème, hein. Nga bakanga nga na Boma, batiaka nga libanda église, bakanga nga na Boma. Donc église ezokanga nga na Boma. Église ezokokanga yo. Nazola nubuta. Nayebi église eza kocondamner yo sans même soki kutu bato mokili bakangi yo, baza na besoin basambisa yo, donc église sans même basambisa yo, bacondamner bango. Oui, bakanga nga na ANR na Boma, batiaka nga libanda église jusqu'à ce que na se justifier que dossier wana eza boye, e bayambi nga, nazongi na kati église. ANR akanga nga na Boma, nika nde toutaka poto, tokende, ozokende esasala, akangi biso kake o moto ataka osala makambo basala nini banini. Bakanga nga na Boma 2 semaines, nayaka na poto, batiaka nga libanda église, si bayambanga bongo, nazongi so na kati église, parce que il faut ojustifier likambo wana, pourquoi ke oza kimbanguiste, bakangi yo. Le ntango bakangi yo, que le dossier ne soit pas concerné l'église ou nini nini, batie yo libanda ya lingomba. Ntango oza libanda ya lingomba, soki okufi lelo, ata nameli bière na nga na nsima, soki tata kengi moko aza koleka, kangi nga, asenga libanda ya lingomba, nakufi lelo, kaki ekobeta te, baza na droit pasteur akanga même pas cérémonie ya église, aza na droit te. Chorale moko te oya kobeta musique, même soki nazalaka na kimbangiste eki mwana na nga azala na kimbangiste te, soki akufi, pasteur eya te. C'est le circulaire, eza circulaire yango eza en vigueur, eza pour tout le monde. Donc côté wana ndenge kana corriger côté wana, mais makambo mosusu alobi nde ntango mosusu peut-être c'est la vérité, mais nayebi te. Mais circulaire yango eza? Ezali biso na poto batangelaki biso yango awa, moto atangelaki biso, inspecteur, so otuni, fo benga papa César. Circulaire ezali, moto atangelaki biso yango awa, batangelaki biso yango, biso batangelaki biso na poto awa. Regarde, même nous, pour les mariages, mutu oyo abota déjà mwana, ou bien mutu oyo, na circulaire yango ezali, mutu oyo abota déjà mwana ou mutu oyo abala déjà, mariage ne ekoleka jamais samedi, saki ekebeta te, mariage nyonso tu ekoma vendredi. Na biso na poto, na bango na Kisasa, mariage nyonso ekoma vendredi. Na circulaire wana eza ndenge wana ke o nalingi nabala deuxième mariage, soki oso obala kala. Ou bien obota, mariage na eza su samedi te, Fatshi akobeta te. Na circulaire wana, même circulaire wana, likambo wana eza. Même ata vendredi, Fatshi akobeta te. Même ata vendredi, Fatshi akobeta te. Oyo naza mwana Fatshi, mais nabotaka ya 50 ans, mwana moko akola, ou bien nabalaka ya kala, mais libala ekufa, na rebala, Fatshi akobeta te. Mariage eza vendredi, okosala feti na yo, eza te ke oyo bandimi baya, baza obligé baya, non. Kende osala mariage na yo vendredi, mais oyo oza mpe na droit ya voile te. Donc oza mpe na droit ya voile te, tolata oyo rien ya eloko ya pembe ekokota ni na nzoto ya mwasi no ni na nzoto ya mobali. Nga nauta kobala, donc pas le seul motu oyo abalaki vendredi, abalaki samedi, ngai na Poto awa. Mpona nini? Papa, je ne sais pas pour quelle raison, papa atiaki, alobaki ya bino, ye nayebi te. Wana ezalaka ta mosusu, bato baloba o mariage moko na Poto esalamaka samedi, ya moto atabota abala, nga abala. Cette dérogation na monde entier, pour l'instant eza yanga. Nabalaki mariage ya samedi na mois de juillet ya 2014 ans, mais le seul moto na Europe pour l'instant. Mais ebongo papa bali samedi, donc biso nyonso oya nsima, non, baboyaki. Bude kambe etindaki lettre, elobi c'était une exception. Moto nyonso to ayaka na midi, moto nyonso asalaka, moto bapesaki bango licenciement. Alobi na Bible bakoma soki motu, bato mo bayaka na midi basalaka, mais motu moko ayaka mosala na 14, bafutaka bango salaire ndenge moko wana. Moi, je ne sais pas vous dire pourquoi exception esalamaka. Je suis le seul en Europe se marier samedi. Donc mibeko yango ya Nzambe eza mpona bato mosusu, mpona bato mosusu te? Eza mpona bato nyonso tu, mais wana ezalaki dérogation. Dérogation, je ne sais pas pour quelle raison. Ngai motu ndeko no azali awa, je ne sais pas pour quelle dérogation. Moto atiaka mibeko eza papa Simon Kimbangu Kiangani te, donc il a droit de dérogation. Papa Simon Kimbangu Kiangani te moto atiaka bino bambuta oyo. Biso bato soki papa moto atiaka bango bien nini, bambuta basala balwa wana. Mais ndenge nga nayebeli, parce que biso nyonso toteyami na bapapa, nga nayebi ke papa Diangenda afandaka réunion na bambuta na centre d'accueil wana, salle de conférence. Na réunion wana alobaka na bango soki moto asali lisumu, azopesa bastructure ndenge nini makambo ekosalama soki moto asali lisumu, mpona kozongisa moto libanda ya lingomba. Et puis alobi abi moto oyo azaki aza déjà mondimi, avandaka déjà, aza déjà na kati église, banini, tout ça. Sikoyo botie libanda ya lingomba, bovandisa ye so soki 6 mois, soki combien, soki nini, tout ça, ndenge ezalaka bata nyonso wana, ezalaka wana bavideo yango eza na baYouTube wana. Et puis mpe alobi abi, et puis mpe nini mosusu, biso kobengana bato na lingomba, okoya lisusu na lingomba oyo te, donc tokomona nyonso na lingomba oyo te. Donc sikoyo bamibeko wana nyonso wana oyo ezaki motu même akoki, biso toyebiki na ntango ya papa na Ngenda Faki ezalaki kobeta même na bebembe ya banoki mbangisi. Banoki mbangisi ala ezalaki kobeta na noki mbangisi, mais papa Simon Kimbangu Kiangani, selon ndenge biso toyebi, ta mosusu nakoloba biso te toyebi, aye kosukisa makambo oyo bapapa ndenge balobaki ya wana. Ndenge olobi wana, papa alobango na YouTube ke te moto aza libanda lingomba akoki koya église. Papa wana nde nayoki na bio na église babengami, non, église babengaka motu te. Nga azalaki libanda ya lingomba, tu n'exerces aucun fonction de l'église, oye na église, ovandi na yo, osali eloko moko te, balobi ame ame, obimi, ozwi basapate na yo, okei, personne te dérange. Mais soki okoti na, soki oza bayambi yo, t'as droit ya kozongela fonction na babi te kovanda 6 mois, non. Soki bakoyamba bati telle date, okomi komisi kombo, bayamba yo, c'est tout, ozongi mbala moko. Eza teke soki batie libanda lingomba, babi ovanda libela, non. Okovanda libanda, ngo avandaki 4 mois libanda lingomba mpona likambo, mais ntango namoni baoyamba bato, nakoti, bayambi nga, ah, nazongi na kati ya lingomba. Baloi ye ekomisi église un peu difficile, mais na biso na 3 na 1 na biso na 3 na 1 na 26, papa Max, tosalaka erreur te. Bayebi papa Simon Kimbangu, ayebi mokolo nini aotourne bouton, match, makambo yango esili. Donc biso mutu, aucun personne dans ce monde a le pouvoir de cette affaire là. Tokotaka na makambo wana te. Nga nalingaka te mutu akotaka na makambo wana. Tomitiaka te ke na polémique wana, papa Mark, je vous dis la vérité, tomitiaka te. Ayebi bandeko na ye, oyokanisi bakotikala, bakokota te. Mokolo akotourne buto, mais tokokota. Oyo asambelaka, bato basambelaka Yesu, bakokota te, bakokota te. Mais tokotaka na bapolémique mosusu ezangi yango ntina te. Papa Mark, biso toya bakimbanguiste, na oyo baza na 26, na oyo baza na 3, egala 1. Tosambelaka Nzambe un moko, Kimbangu. Ezala erreur te, ezala erreur te. Mokolo mosusu te mwana mutu oyo ya 26 afingi ya 23 te. Nga bato ya misala nanga nyonso tu na Congo, na Kinshasa kuna, baya bana 26. Naza mwana awa, nasambela na to ezala un temps. Nakendaka na Kinshasa, nakotaka na mokoto. Ntango nakendaka Nkamba, moto akopekisa nga mpe aza te. Nakotaka Nkamba parce que nazosambela. Soki moto azotia bapoint wana, papa Mark, sala na attention. Soki moto azosala nini? Moto azotia baégal bapoint wana ke oyo aza mwana 26, oyo aza mwana ya 3 égale à 1, sala na attention, salani kaka attention, parce que moto akosilisa likambo wana, le seul papa Simon Kimbangu Kiangani. Kokotaka noku teke moto ayebi soki non, oyo ya nani, oyo ya nani te. Ndenge papa bazo balobaka, ndako ezopela moto, tokondamne mwana apelisi moto te. Totika, tikaka tata bongaka mwana apelisi moto na ndako te. Totika moto esila, tata yamba bana ne nyonso. To mokolo likambo wana esila, tolamuka, tolali, tolamuki, likambo eza te, likambo esili. Leta te, nani te, Kiangani ye moko kaka moto akopesa likambo wana. Mokolo natana lettre yebi te. Ngaka toza na bapublicité ya kofinganaka te, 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 te. Toza bato ya nzela moko, tolanda papa Simon Kimbangu. Moto nyonso ayebi nzela wana, ndenge nini nzela yango esalamela. Mais balwa ndenge ekoti wana, ntango ezalaka tosangani, omona yango eza nango clair, c'est normal. Po tokomi, makambo ya mabe ekomaki mwa mingi na kati. Biso moko tosala makambo ya mabe yango. Papa ye moko ayebi ndenge azobongisa makambo yango. Ah. Bon, eza Donc en tout cas nasepeli ya ndenge ya téléphone. Et en tout cas nasepeli. Soki moi suggestion ezali, en tout cas je manquerai pas ya kobenga mpona apesa yo suggestion, parce que nalandaka émission. Totala teke toza, nga nazalaka na bapolémique wana te. Nalandaka émission mpa na nga, toza bana papa Simon Kimbangu, on suit papa Simon Kimbangu, c'est tout. En tout cas, merci beaucoup na appel na yo, parce que c'est normal. Eza omoni ndenge makambo elekaka, eza bainformation ezalaka ebele. Oyo ezaki mosu azopesa information bien, mosu azopesa information mabe. Eza kaka ke bato nde bango moko bayeba kojuger. Bato mosusu bazalaka informé, bamisusu mpe baza na bango informé te. Donc soki likambo, akodécider par rapport na makambo kaka ayokaki moto ayebisaki na telefone. Et puis bon, omoni nga nazalaka mingi na système, nalingaka, parce que makambo oyo ezosalama lelo na kati église eza nini? Bato baza sous informé, baza ebele, surtout biso bato wana bapoto awa. Makambo ebele ezoleka oyo tozomona, parce que église edéformé mpenza. Église mpenza eza na mwa déformation moko boye. Nga kuna namonaka te ke nayebaki oyo mokoto kosangana, parce que kosangana wana, vie ezokoavance. Baoyo bato ebele mpe bazokokufaka, toza koavance. Donc moto na moto na ntango na ye na makambo na ye. Donc ndenge tokozala, eza bakobeta sifflet kwa mbala moko, bato nyonso bakimi mbango, ale makambo esili. Soki ndenge nini, peut-être ntango mosusu Nzambe ayebi ndenge ye azobongisela yango. Mais mutu na mutu epai yo ezali, est ce que naza na bolingo na ndeko na ngai? Est ce que nazocomprendre makambo? Est ce que nazopesa respect na bandeko na ngai? Est ce que amour wana omoni bato yango wana? Biso, nga azalaka contre na bato baprêchaka haine wana, ke moto oyo akoyawa te, bato bakokende boye te, tokoki kosala boye te. Bato bazwi likambo ya lingomba, badéforma yango, bakomisi yango lokola business, ozomona. Donc à partir ya wana, sikoyo bato ebele baza na bainformation ya bien te. Aza nika innocent aye, mais soki otali, papa Malongo ateyaki déjà makambo wana nyonso, alakisaki yango déjà. Eza na mutu lelo oyo okolobaki ale papa Simon Kimbangu, le Saint Esprit, le Saint Esprit, mais soki bamisala ya papa Simon Kimbangu. Tozolakisa yango te na bato mpona bacomprendre monene na ye. Ata togangi ndenge nini, moto akondima te. Tokoyokisa ye plus soni, parce que bato bandimaka mingi makambo bamonaka ke oyo bazoyoka. Mais biso toza plus tozosala le contraire. Donc tolingi plus tosala publicité, toganga ke Papa Simon Kimbangu, donc Nzambe banini. Koganga te, kofingana te. Voilà, donc tozolakisa sikoyo ke on dirait wana eza plus important ke amour oyo tokozala nango entre biso. Tozwi makambo mosusu, tokoti na ndenge na biso, totie potopoto, tozokasa Nzambe azomona te. Mais Nzambe azomona, Nzambe moko ayebi. Donc eza kaka ke bato, soki moto aza na bainformation ya bien, ekoaider ye ayeba kodécider, ayeba ke ah te, tika nazala na amour na bandeko na ngai, nalinga ndeko na ngai, ole ya kosala badivision wana, baséparation wana. Eza nango mpena tina neti moto mosusu boyokanaka déjà, bozalaka bamikala ndenge yo olobi na Papa Arma, bozali bami banini, tout ça. Makambo ya baséparation ya église, ça n'a rien à voir na baamitié na bino. Mbala moko oyini ye, ozomona. Or sikoyo, soki otali na logique, baséparation ya église eza na rien à voir na amitié oyo kozala nango na Papa Arma. Donc église ekabwani, mais yo na Papa Arma boza na bino bien, fo bozala bien, obligatoire. Donc eza likambo moko boye mpo afingi yo te, asali yo mpe mabe te. Mais bato bazali oyo bazalaka koyina motu kaka mbala moko. Mpona nini? Ke ye atikali kuna, obe ake na côté. Ozomona biloko wana, yango wana biso toza contre bamakambo.